Oyo olobi lisusu likambo ya Fifi to Grâce, nga nakobimisa video na yo ya motakala. Mabole, mabole pra siko bafi tu baka makolo boye, baza bamabole. Ozalaka mwindu, okoma pembe, do atia choko. Bon, peut-être bacanada ngo mpe bato bakende basala film porno trop kuna. Ye mpe tema aza misa film porno, comprendre? Peut-être bakesa. Nani musicien film porno? Moluba, yo yebi te? Sasa talo. Premier film porno ebimaka, deuxième, peut-être troisième par rapport à Canada mpe film mosusu ekobima nango. Chroniqueuse, nga mpe na chroniqueuse qui attaché euta. Mais yo siko par rapport à atiki so boulot te. Toza bacamarade, c'est mon ami. Fifi, c'est mon ami. Fifi eza camarade na nga. Mabi, par rapport sasa talo, oza no bien na ndako na nga, ozolia bien, na opesa mbongo ya transport, osala baémission, makambo nini? Do atiki so boulot na. Te, c'est mon ami. Fifi camarade na nga, Grâce c'est mon ami. Donc tozalaka na biso ensemble, donc masa na nga. Ilombe mwasi noti te. Ilombe atika kotambwisa nkombo ya baninga ndenge mabe. Bino mpe botika kofinga bato. Te, ah, mama, vérité mabe na vérité mabe na internet. Mais ye mpe sikoyo vérité na ye ekomi sikoyo kofinga, afingi na ye. Bon, nga mpe ndeti nga ndeti ye nafingi te. Gloria Elombe, ndeti nga afingi te. Bébé oza mwasi na ngai, Gloria Elombe. En tout cas, soki kaka omeki oloba Bafifi na Grâce, nabimisi photo na motakala Gloria Elombe na biso. Déjà olobi mpo tosilisa, namoni ke par rapport ayebi kaka mwa temps. Bonjour et bonsoir na bana poto partout dans le monde entier. Ndeka tolobaka, ça dépend de l'heure oyo bino bolandaka émission oyo entre nous. C'est moi, votre humble servante, Maria Badim, autrement dit la Marseillaise. Toujours na kati ya Ministre Vérité TV. Wana pesi mbote na patron na ngai Irène Masiandoki, identité ya Bundes, pourquoi pas Shuna mingi, ministre ya aspect. Nabosani te Titi Gracia Bundes Bank, babi partenaire mbongo ebele na kati ya Allemagne ezalaka Titi Gracia. Sans oublier Moïse Kazadi, Moïse Kazadi depuis États-Unis. Ndeka nayebisaka bino, entre nous eyelaka bino baémission oyo bino mo bozalaka déçus te. Lelo nalukeli bino moko ya bale Kardashian. Donc toyebi te, batikalaka misato. So omoni Fifi sio te, omoni Grâce Tembo te, omona Sasa Talo. Quant à moi, Mariam Badimu, nayeli bino Sasa Talo oyo tofane vraiment mwa mingi, tosolane à propos ya les Kardashian, ndenge nini ezotambola. Toyoki ke Grâce Tembo na Fifi Siwa baza lisusu te, barumeur ekomi kocircule déjà. Toza na la bouche autorisée ya les Kardashian oyo akoéclaircir biso vraiment eza nini. C'est vrai que Fifi Siwa na Grâce Tembo baza ensemble te to ndenge nini? Oyo naopesa déjà bonjour Sasa. Ouais, bonjour Mariam Badimbo, la Marseillaise. Bonne santé? Ouais, santé bien. Merci encore une fois na boss ya chaîne oyo na permettre Irène Masandoki na permettre biso tolekaka lekaka mpena po topeselaka, tolobela mpena vérité kaka nde ezalaka. Merci aussi, mbote mpe oyo na bana poto to balanda biso na minute oyo wana kie na Angola. Chege Marginal Mobutu, l'homme à la puissance par les présences. Même de loin, il est toujours puissant. C'est ça, Nzambe to bana Luanda. Laurie Lema, garçon de Paris. Tozaka awa tokopesela quoi. Merci beaucoup bana poto. Babi tosala émission na balabala, so oyoki mwa makelele par rapport à Kinshasa oka ndenge ekoma makambo. Sasa Talo, tobeta nano actualité oyo eza na minute oyo. Botraita Karine Mokonzi très impoli, mwana mabe, abebisa réputation ya bajournaliste nyonso, bachroniqueur nyonso na bachroniqueuse. Mais lelo tomoni grand artiste na biso, musicien Héritier Watanabe, oyo asali honneur ya Karine Mokonzi, azomema ye na Canada. Quant à vous les Kardashian, botrouve ngo comment? Parce que bino mpe boza kota maestro, mais trop de kini kini nde kini. Bino nayebi te, voyage na me ezalaka misusu Angola, Braza, mais Karine Mokonzi, par rapport à diplomatie, moi États-Unis, mwa nini nini, malgré afandaka te, mais akomaka na ye. À vous. Noki elo mo ntango bi grand artiste nde nani? Héritier Watanabe. Buya aza grand artiste, bosalaka mabe. Bave na biso balondo, bave na biso Lwambo, bakofi Olomide, bave Werrason, président Wera, eh? Bafally mpo baFabregas, baFerre, bagrand artiste, ye mpe grand artiste. Bongo ye ozotraite ye nani? Ah, ye mona kuta aza na bamusicien te, bo aza na grand artiste ndeni? Ye mona aza na baartiste te na mouvement na ye, aza grand artiste ndeni? Ana na bamusicien te, siko ye aza grand artiste ndeni? Mais ndenge olobi bongo. Monde entier eyebi ke Héritier Watanabe Boss Live asala orchestre na ye oyo la team lelo partout po to pamba pamba azomema Karine Mokonzi na kati ya États-Unis d'Amérique, na mboka ya Canada. Te, ye aza ya grand artiste yango nde sikoyo obongisa mpona répondre bien, ya grand artiste te. Artiste musicien. Ah oui, osali sikoyo bien, artiste musicien. Bomoni, artiste musicien moluba eza aza na comportement moko mingi ezalaka ya bana basi. Omoni likambo ezali ke non, na se plande nde sikoyo eloko moko baka abi, ah abi ntango namonaka bafingaka bavie na biso, bawera banini bazalaka na bato na bango bafingelaka bango, ocomprendre. Lelo to bafinga mpe na biso Wazeko, atema mpe na biso Wazeko azalaka na moto afingelaka ye te. Omoni, nga moko natelemaki, nayaki olobela, ocomprendre. Donc cela veut dire ye na Karine baza na bacolla, donc ye na Karine bakolaboraka, ocomprendre. Yebisaki non, finga nga, naza na nsima na yo, ocomprendre. Nayebi te so ocomprendre ndenge na explique yo. Donc komema ye na soi disant Canada ou États-Unis. Soit disant te, confirmé, Karine Mokonzi ok Canada. Wana yo moto confirme yango ndeti nga boye no, namoni nanga yango te. Siko ntango namona yango nde peut-être nakoka no makambo mosusu, ocomprendre. Peut-être te mpo ah makambo na ye mpe nga atya yango ka te, ocomprendre. Siko mpo nazonga na question eza nini, mona miso tokomi na tas de l'enfer, bacomprendre ke kokufa ya mwana wana yango ekomi omonana. Yango moni bakebwaka ye kuna, place baali kuna, omoni bakebwaka ye kuna, omoni bakebwaka ye place bakebwaka ye te. Azokende to bake kobwaka? Est ce que obike bakenda na Canada? Ezalaka liboso bakosaka no tokoki ebeta conseil to te, ezalaka invitation ya moto azobala, babondela ti vana na momini 3 asala bango invitation, bakende baloba mama mosusu. Et puis nde barefula bango boye, bango bakokesu, tomoni bango tu bakatanaka wana. Donc bango mambo États-Unis bosana, bakokota su te. Wana ye moto olobi. Ah, mais ezalaka bongo ti na Marseille tosolaka na bato bazalaka kuna, bango bayebisa so te, ezalaka bongo neti bakata ye bongo. Donc désolé, puis so neti oke Canada, place babome so yango wana, mpo wana eza mboka ya vie na biso Wera, bato tu bazalaka na siko yo siko taba yo finga ve Wera trop siko na vie na yo, oke siko na mboka mona mabele na ye ya kobika, tosala nini kuna ko bakoboma o mpe okie na mpe gratos. Merci beaucoup Sasa Talu. Merci beaucoup Sasa Talu. Ba rumeur oyo ezo circuler, Fifi si wana Grâce Tembo bapanzani. Selon vous, eza ya solo to ya lokuta? Mpo nayebi te, botikaka bino misato, eh? Yo Fifi Siwa, Grâce Tembo. Sikoyo Fifi Siwa na Grâce Tembo baolobana te, problème nini eza na kati wana? Confirme biso nano, pardon, confirme biso nano ke non, eza boye, eza boye, eza boye, eza boye. Soki akolongwa, alongwe na ye, asali aye mpe moziki na ye ekufeli nango mpe te, mais toza na mposa nde toyebaka ya vérité, Sasa Tala. Bon, vérité nga nayebi te. So otali na minso na Facebook nango, omona mpe na ngai Grâce Fifi. Ya kala, bafoto ya kala. Te, bafoto ya kala te. Ah, bato baza na bilamba ebele bongo, bakokangaka kaka foto moko, bakokangaka kaka bilamba moko na bafoto moko. Tala, omona mpena bilamba ya sika, bafoto ya kala ya sika, comprendre. Omona mpena ngai Fifi Grâce, so otali na Facebook nango, omona tokanga yango lobi. Mais bapage ebele batie bango, bavoice mpe bimi. Kasi vie bastar ezalaka bongo ti, vie bastar fo bato bakosaka bato, fo balobaka bongo. Donc ti lelo bino mpe bokomokire kaka babese wana ya base to nde? Te, wana eza base te, wana eza bato nde balingi ekoma bongo. Seke eza ya solo. Ezala so koma mpo nga so na confirme yo, seke fo ezala ya solo. Nga confirme oke no tobengana Gloria na Kardashian, ti lelo omoni ke ezala ya solo. Donc so ndenge na confirme oke na miso nde eza boye ke Fifi et Grâce baza tellement, baza très kitoko, okopa lobi tokangaki bafoto, lobi tobimaki. So otali na Facebook ya Fifi, omona asala ye directement na Grâce, omonake non, Grâce mpe chez ye mpe asalaki, omonake non, famille etikala famille. Sikoyo la bouche ndenge azotia yango, vie le news azotia yango, bavoice mpe ebimiseke, eza te. Baza bavie moko boye, tosola na bango bia, bazalaka balingaka baningisa zai kua. Zaire ningana tiaka elo mo boye, bato baningana. Donc eza nango elo moko kaka ya komene kaka, akomene kaka mpo kaka aningisa Zaire, po ayebi ke ah, so natie bango mibale te na page na nga, moins makambo eya ezala te, ocomprendre. Donc so soki atie bongo, ayebi ke ah, page elalaki omo te. Ntango atie yango kama, page ne eza olala. Ntango atika momo etomboli la mama mpe page ezalaki ye kutu, page ezalala te kutu, page eza ya mwa sika, comprendre, mpo ekangamaki eye ozonga lisusu, ocomprendre. Ntango atie susu, omoni ke non, makambo ebandi olamuka. Eza ke non, abiki te, nakotia bato tout na vie, nakotia bato tout na page wana, mais so natie bastar te lokola Grâce Tembola star te na Fifi Siwa te, oseke yango moni fo bakosaka kaka makambo yango wana. Baza bango calme, eza kaka keno batie kaka bongo mpo ka baningisa zai, mpo page ezwa mo équilibre. Merci beaucoup. Namoni mpe Zaire eninganaki par rapport à baquestion bato mosusu baobenga yambela biso sasa talu, yambela biso sasa talu à propos makambo ye na Fifi Siwa na Grâce Tembo. Sasa talu, cause nini oyo les Kardashian botia Glo Olangi pembeni? Oh, moni ane fille mo azalaka bien na bato, ocomprendre, mais elo ebomaki eza mibali. Ye akoka komona mibali te. Ye soki amoni mibali, lolemo wana ebimaka mabe. Emilio, ye mibali nde problème na vie na ye. Baza fille mo boye, tomonaka no tema ye, surtout mo babunda eza mamu na ye, mo babunda ya cope na ye, mama baluka na mabele ya cope na ye, parce que le Kardashian, tellement bana mayele ba trop, ah, mambo kobundani eza mabaka te. C'est-à-dire yo mpo ozali omona biso kono Mariam, tobengana Gloria na le Kardashian, comprendre? Omona mpe loyi suka azalaka su te. Donc ntina yo soyo nosonga na confirme likambo seke fo eza yango. Donc mamutu onga na oloba noyoke seke eza yango, ocomprendre? Mamutu na oloba non, Gloria nani, pardon, komba liboma ngo ekosinga nani, Fifi et Grâce baza bien. So nga na confirme oseke eza yango, comprendre? So nga na biso ke no nde eza bongo. Alinga mobala nani? Mobala camarade ya Fifi Siwa to ndenge? Te, bon, en tout cas ndesi nga kote wana nayebi te. Te, nga nayebi te, nga nayebi kaka keno nde eza na. Yo oyebi te ndeni? Yo soki oyebi ndeni ke ye so amoni mibali abimisa lolemo mpo songisongi. Boyo oyebi te ke ye so amoni mibali abimisa lolemo? Yo oyebi te? Ye soki amoni mibali akokaka te, akokaka te. Puis bato tu baya na ye Jojo Ngola depuis azala na pota ya na Kisasa te. Kaka Fifi Siwa moto apesi oyo batactique wana, mpo nayebi basérie wana ozalaka nano na le Kardashian te, mais oye odécouvrir makambo moko boye oyo Fifi Siwa abi ezalaka boye, ezalaka boye, ezalaka boye. Lelo mpe kongo panza. O ndeti makambo nini ezalaka boye? Makambo ya Glo Olangi. Est ce que bike ngai na yana na le Kardashian nakota Gloria te? Deya babenganaka ye ntongo ngai na ye napesi su mot d'ordre te ke service en renseignement, comprendre? Ntongo ngai na ye nakuta ye te, nakuta Grâce Temo la star na ye, okuta na Fifi Siwa et puis na Chloé asiko mikolo otabita, ocomprendre? Po toa na Chloé, po Chloé bino boyeba wana te, Chloé pena ya Chloé pena ye carré. Papa, tika biso ko biso toyebi le Kardashian ezalaka na poto oyo omemela biso ya Bakongo, toyebi te soni tosuka nango. Merci beaucoup sasa talu. Tozongaka epai ya Glo Olangi. Glo Olangi, namonaki, tomonaki bino bale Kardashian, Fifi so asombi ya mutuka, Grâce Tembo mpo ayaki na mutuka, mais par rapport à bapromotion elekaki makasi, bapublicité oyo banda osalela yango, mais tomoni lisusu Glo Olanga bi mituka eza garantie ya eloko te. Soma nde bijou nde tocomprendre ke bijou nde likambo ekoko oyelo boye osali, mais mutuka okotambola yango mpe boye, accident ezalaka nango, surtout bino bato ya butu basasa talu trop de concert ya Fabrigaz. Te, ezaki motema mabe ti ye na vine. Ouais, pas grave. Ye na vine de azala ata na velo, ata na moto non, asomba te. Ntango moninga asombi, bato tu basepeli, babetisi maboko, yo olingi oboya seke oza mote. Et puis bijou yo oloba, eske aza nango? Aa mpe na bijou yango te, alobi ka te. Toyebi nde makambo na biso ekendaka. Tant Fifi soyo akosi tiola marque ya X, comprendre? Laka bato na minso so opesi boye Paris to gasi masombi kar beton mpe so ozwi mbongo wana mpe boke mpe mikili, mais yabike no tona bino na Kisasa to otambola na kati ya makolo. Na mbongo na ye to bafani ka nde batindi? Siko na sepene elo motuni bambongo to bafani batindi, siko ye bon star oyeba bango bongo, comprendre? So passe ndesi ye so azalaka mpe na bafani basombele voiture to batiela ata na babino nani Emilio totieli yo. Et puis ye fa yebaka non, tout l'état babêtise oyo azosalaka ti azolobaka bongo, ayebaka non, bavideo ezali le news to tokobwaka boye, bamoni système par rapport ya kibolumbu, toyebi te so ekóma ndenge nini. Bino mwa bozala ma bato mo bosala na bino mabe te. Neti nde etinga boye, nga asala nanga moto mabe te. Siwa. Ye mpe asala bato mabe te, nani, Grâce mpe asala bato mabe te. Bavideo na bafoto ya yali ya bolumbu, parce que ntango tokobimisa yango boye, buyi olobi bongo osuka wapi? Faites attention mama, tika kombo ya bato, fandisa monoko na okimi, aloba makambo na nde otiaka batioko, nde osalaka vie na yo, nde yo mpo okóma mabolin, okopane sala vie na yo bongo, kipe makambo na yo eza te. So moninga asombi eloko na ye, yo esala motema pasi, eso motema pasi ndenge nini? Eso motema pasi ntango yo ozalaka na Lwanda kuna, moto na biso ya bon va amemaka yo wanda osenga okota le Kardashian, bato bayebaka te. Moto na bino na Ferre Gola. To ye azalaka na Angola na kuna, le Kardashian esamaka na Kisasa, ye asengaka, abengaka, abengaka ke nakota, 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 baninga babengi yo, bapesi yo makambo oyo okoti lelo okoma baboma bango, ezaki motema mabe. Siko ntango yo ozoloba bon, ntango biso siko toya tokei sikoyo le news ba apesa makambo. Mpo bato ebele balobaka nanga motaka nanga ezala na internet, ebani sikoyo ya yo ezalaka so. Sikoyo totyango, nazo avertir yo: tika kombo ya baninga, tika kombo baninga. Emilio, tika, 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 mpo soki otiki te, tokobimisa motakano na internet. Ngam na yebisi yo, na avertir yo, oyeba. Merci beaucoup, Sasa Talu. Sasa Talu mpe les Kardashian trop kin, mais tomoni équipe nationale, Joël Show na États-Unis, na Afrique d'ici, nani, Afi Laura a voyagé, Cynthia Wadol a voyagé, Karine Mokonzi bientôt là États-Unis, mais les Kardashian kini nde kini. Toyeba te soki baekistar na bino ya bale Kardashian eza kaka na kini to ezokɔta mpe Braza mwa ndambo. Moto abatama leko na mayele, eloko biso toprépare mwa bino boyebe ya te, ocomprendre. Et puis ntango otanga bavoyage, Afrique si voyage, ah, Afrique d'ici voyage, Afrique c'est Afrique. Mais bino na boki yango te. Ah, Fifi abotama wapi? Azala wapi na vine? Atanga wapi? Apasa vi na ye wapi? Ye kuta yebi ata anglais. Bofie no ti otanga ata anglais apamba. Ntango ayaki sasa, ayaka nango, asala mama na bakindumba ya kosanga te kuna na Afrique eselango. Et puis nde nango yo kondeke mundele amoni ye kuna, obenga gorine gorine, batala boye, eza moto, mpo moto akozala bapole ebele bongo na nzoto te. Et puis oyebi to tosala miso, bazwa miniature, batya ye, akoma balongola na biloko ya gorine, mona ye boye na nsima na ye. Non, mais c'est gorine quoi, banini, eh bata boye motu me mondele alela moto akozala boye ndenge nini? Ye mwa bito tosala émission, bazwa miniature na ye, buba mamika na ye, mwa abenga, azolela grave, bolongola na bimi lokola gori tout ça. Naza mutu, aza mutu te, wana aza nyama. Et puis ye neti hippopotame, ye na minute aza na cachot na Turquie, alukaki nzela ya poto, baclandestin kuna, kota banzela bamai etu mbila asimbi, akangi. Heureusement mo otangi komone aza na cachot na Turquie, bien zemi, azosouffrir makasi, azosouffrir na zemi na mobali yango mpe atiaki ye zemi yango. Bino bozalaka soki mpe soi-disant soki bozalaka na mwa mbongo yango, matane ana njili boke na ye, oke okoti banzela batiki kuna, mwana bato na zemi na kati ya cachot. Sikoyo bosoka bino bozobaki aza na Paris. Bon, tolobi te ke bakokende na bango mpe te, oya nango nzela motu nyonso, mais bango nde degré vie na bango epola mayebo. Epola mayebo ndeni? Sasa bavoyage na bango, bokomoyokola motema likuna ya Toyoka. Bino bosomba bavoiture, bato balobi te. Bosali banini na bino, bato balobi te. Mais bavoyage ya baninga kaka bozotiango miso, pourquoi? Marque X na minute eza combien? Parce que osala calcul, mbongo apoto yo mata awa, parce que moto ake batireke ekatakata, asala azali na mwe. Mais faut yeba mpe bavoiture wana bapoto ezango mpe loo te. Te, tobi a na Kisasa, mpo a nde moto makambo ebanda. Kasi kuna nde batinda bino ya ofele ti. Te, batindi te. Fifi asomi motuka na awa epa motu, nga moko nazala témoin, papapapa, cash epesama. Et puis cash euta na baki te, na kati ya palais. Bato kopani, cash euta na palais. Bato makambo mosusu so bato bazokosaka bino neti ye soi-disant fille wana ozotanga aza na Afrique kuna, mpo biso toka bato ba news, il paraît que zemi etutu kota baya na bango, babengani ye, mpo ya na bango moto abimisaka mwala, babengani ke non, tokoboko elo zemi te, luka mobali. Fille ya bien, ofanda na pede pede, afutaka ndako, ekomaki nyonso obimi boye, tikelanga fongola likolo. Oza fi te, oyebi teke kuna bazala na bapede. Mais bino mpe, Fifi so afandaka na pede ti alambelaka bino wana. Aza bonne, aza bonne. Kevin. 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 Oh, akota les Kardashian te. Oh, Kevin, biso tana pede biso mo Kevin Mtalamba. Mais Kevin ayebi nkomba ya Lekechut. Te, ye pene ye te, ye Kevin, bon, Kevin ono bana yebi te, so biso mpe tana pede na biso moko ne Kevin. Ye siko aza bonne na biso. Comprendre? Ye siko aza bonne na biso. Ya ye siko bonne na biso banini, ye moto asalaka badamage et tout. Na ndako ba so biki oza film oyo ya luka ndako nyonso oza na capacité pena ya bavie. Comprendre? Oya ngai si et tout ndo bigangaka. Zwa ndako nde fife ofutela ndako 500 balles carré. Comprendre? Zwa ndako. So ozozwa ndako te, seke oza incapable, ozofanda na moto, et puis moto yango aza pede. Tala, amoni mama mosusu ki olobi lisusu likambo ya Fifi to Grâce, nga nakobimisa video na yo ya moto akala. Soki bana wana bani bolobi, nga nakobimisa bacapture na bino. Merci beaucoup, Sasa Talou. Ouais. Toko mwa kochite na tuno mwa deux questions, trois questions et ça moi bien. Les Kardashian ekufa tozali po tomona lisusu kosalaka vraiment ndenge ezalaka te, batele vérité na bino. Te, omoni eza na ntango boye ya buzoba, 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 buzoba pan tobino tokale nanu, tosala sikoyo mamba bana mayele, babenga yango prise de conscience. So biso kutu buzoba efuti baninga baka bango depuis banda osala buzoba na vie na bango ti lelo baza na nini? Baa na eloko te, ozo comprendre? Donc depuis banda osala buzoba, depuis babotama ti lelo, bafutelaka bastudio, bandako mwa mike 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 mike, et puis baza baresponsable te ya bafamille na bango. Donc oyo nakoyeba na minso eza kaka non, temps ya makambo mosusu ezali, temps mpe ya makambo mosusu ezali. Merci beaucoup, Sasa Talu. Ofandaka, oza mpe journaliste, otalaka mpe baémission. Totala, tolandaki émission ya Fabregas oyo Nati Lokole ayambaki ye. Nayokaki Fabregas aloba eloko moko boye: Héritier Watanabe aza musicien te. Pourquoi Héritier Watanabe aza musicien te? Azobeta te, azovoyage te, barumba ezosimba te, bagénérique ezosimba te, to comment? Nasepelaka na Wenge na ntina bon Wenge meni. Fo oyeba ndombolo, fo oyeba générique. So oyebi générique te, seke oza mwana Wenge te. Soki so oza mwana Wenge, seke obimaki na ndenge ya vida, fo ozonga pa veni so na lave o bien. Un bon Wenge men, ocomprendre? So oyebi générique te, seke oza mwana Wenge ya solo te, ocomprendre? Seke oza formation mpenza mpenza te. Yo olobaki soit disant aza musicien mpe aza musicien ye mo, mpo moto aza musicien, seke fo azala na bamusicien. Donc so oza na bamusicien te, seke yo mpo oza musicien te. Boye oyo, est ce que oyebi bamusicien na ye? Boye ya musicien na ye, bamusicien vie na biso wera. Naobeta na orchestre la team. Te, tanto bamusicien fo ta ndeti badina file baibrator lelo oyo ataki na oyo produit ya Fabregas. So otali ve wera boye. Ibrator produit ya Fabregas. Oboya po ani na asala ayeba na bato na Kisasa. Azalaki chef d'orchestre, comprendre, na mouvement ya Fabregas, comprendre? So otali kana mpe na biso wera, yebi keno so batali Fabregas, yebi ke oyo produit ya le roi de la forêt, comprendre? Batali Ferre boye, produit ya le roi de la forêt. Fally Ipupa le king, batali kana produit ya vie na biso mo parce que ye aza na produit nini na minute oyo? So maestro na minute oyo babi na vie de carré mwana baba, ata mwana baba azali kaka. Ozokoma bato fort na orchestre. Potofo apesa ye vie na biso le padra Ferre Gola, eya mpe meme oyo apesa ye kaka ata mwana baba aza mwana baba, mpo monake non, je ekende kitoko. Yoka bathierry Mugler nde bayemba, ozomona produit, fo oza na produit. So oza na produit te, seke oza musicien te. Merci beaucoup, Sasa Talu. Toyebi te barankine ya bajournaliste oyo tozokende yango ti wapi, bajournaliste na bamusicien. Toyei te koyoka Deplick Pomba ayembi Kabongo, soit disant abwakelaki musicien moko. Tolandi lisusu vie na biso Kisi Njora ayembi lisusu Mabolin. Tozoyeba te elongo ekoyembela motu lokola bavie na biso, basponsor na biso ya Willi Musheni, code ya mboka, toyembela ye te banzembo. Bato ya bato toyebi yebi oyo bayembelaka nzembo ekomi nango. Nga napesi nanga kaka Sasa mbongo, fa yembelanga na mafinga sikoyo. Te, ekomi ya mafinga te, ekomi ke non, yo ntango oza guerre na musicien, musicien aza moto oyo ayembaka nde Sive Nzoa aolekana te, po biso to bata maloba. Ngai aza moto ya maloba, nakotake yo boye siko Nzoka tellement aza musicien, yo gafe ye mona okenoka Mabole e Mabole azalaka mwindi moyo, bafi tu bazalaka mingi, bango bapembe lelo oyebi ti azalaka mokie, akoma surtout bafi oyo baka boye, omoi bafi oyo baka makolo x oyo bavrai Mabole boye, Mabole boye, bango nde mpe bamabole, ocomprendre? Emilio azalaka mwindo, akoma pembe. Mabole ye Mabole pra siko bafi tu baka makolo boye, baza bamabole. Ozalaka mwindu, okoma pembe, donc atia tioko, ozalaka nzoto mikie, oya monene. Sikoyo so eza boye, sikoyo danse yango sikoyo eza ya simple. Donc bino nyonso bokela bino nga na nsima ya vie Njora par rapport à Mabole. Donc voyage mokonzi esali bino trouble bino nyonso par rapport ya Héritier Watanda, bamemi mutu na ye na Poto, mais bino mpe bokangama pembeni ya Fabregas. Mokolo moko tata maestro alobaki ke siwa lelo toki ata Dubai par rapport à visite. Moto abatama lelo na me bon, peut-être bacanada yango mpe bato bakende basala film porno trop kuna. Ye mpe tema aza musicien film porno, comprendre? Peut-être bakesa. Nani musicien film porno? Moluba, yo yebi te? Premier film porno ebimaka, deuxième, peut-être troisième par rapport à Canada. Mpe film mosusu ekobima nango par rapport à kuna, tournage eleka kitoko ya porno, donc carré. Merci beaucoup, Mas Moussampa Babi. C'est moi solar bien MM 3 fois M Mas Moussampa depuis États-Unis. Babi c'est moko abi Mariam ngamo na zio. Makambo donc naopesa makambo mikolo oyo, yo mpo ozwa makambo. Merci vraiment, ma sœur chérie, ma sœur chérie, Mas Muswampa, Mas Muswampa depuis London City. Vraiment ba gros bisous à toi. Merci beaucoup. Sasa Talo abi, Sasa Talo, toyeba te soki attaché de presse ya Fifi Si wango ekomeli yo ndenge nini, ekomeli. Est-ce que yaza chroniqueur, yaza chroniqueuse, nga mpe na chroniqueuse qui est attaché uta? Mais yo siko par rapport à atiki so boulot te. Toza bacamarade, c'est mon ami Fifi, c'est mon ami Fifi, eza camarade na nga. Mabi, par rapport Sasa Talo, oza no bien na ndako na nga, ozolia bien, na opesa mbongo ya transport, osala baémission, makambo nini? Donc atiki so boulot na. C'est mon ami Fifi, camarade na nga grâce, c'est mon ami. Donc tozalaka na biso ensemble, donc masa na nga, donc ntango bamasa masa na nga. Kuna kiya ye eza te. Euta kuna, toza bacamarade, toza bacamarade, eza le Kardashian. Toyebi ndenge tosamaka na biso. Nga na oloba kaka na Glo ya Ilombe, so ozolanda nga, ntoka tika kotambusa bakoma baninga mpo. Glo Ilombe, mwasi noti te. Ilombe atika kotambwisa nkombo ya baninga ndenge mabe. Bino mpe botika kofinga bato. Te, mama, vérité mabe na vérité mabe na internet. Mais ye mpe sikoyo vérité na ye ekomi sikoyo kofinga, afingi na ye. Bon, nga mpe ndeti nga ndeti ye nafingi te. Gloria Elombe, ndeti nga afingi te. Bébé mwasi na ngai ya Gloria Elombe, en tout cas soki kaka omeki oloba Bafifi na Grâce, nabimisi photo na motakala Gloria Elombe na biso. Déjà olobi mpo tosilisa, namoni ke par rapport ayebi kaka mwa temps. Par rapport à déplacement mpe omomoni bambila nde bacompliqué biso, babi yango baosala bainterview ya makambo ya mboka to nini. Donc voilà, bino bomoni kaka tozalaki kuna, todéplace. Talaka Kisasa na minute eza mabe. En tout cas, quant à moi, na saluer Chege Marginal Mobutu Lama, la puissance par les présences même de loin. Par rapport à Luanda, bana Luanda, bozala calme. Ça sata le toro bientôt là, bani topesa makambo carré de makambo to. C'est bon, Chege Marginal, ceinture Nzambe Lorilema, garçon de Paris, je dis tiona ya risque aza de classe mondiale, babika na mingi te libala. Je dis tiona le Raïs Azaro, partenaire officiel, bayi batiaki te, mais batiaki ni ça sata le 3 mois na parler, mais tozoviva kitoko na grâce ya Lorilema, na grâce ya partenaire nango officiel, le Raïs Azaro. Merci beaucoup na Emenda, la fille de promesse, na kata Brésil wana. Siko na Brésil, José Boyika, la dame qui fait la loi, na kata Brésil wana. Siko bato nanga Brésil ozomona mpo biso tozokota partout. So oyoki na solo te, seke donc c'est-à-dire désolé maintenant. Olembi déjà, so omoni surtout nga la Marseillaise, soki amoni ke na otanga lisusu yo te, seke na bayo makasi mpo sola. Kosentir bana bakonzi bakosi lokola basesemboliku, le fils de colonel, c'est-à-dire cousin ami, c'est-à-dire so oyeba osanti mpena mbila mpe carré, ocomprendre wana. Soko bamasa na nga. Par rapport mpe ya Anastela na Kinshasa, bon séjour à toi Anastela, la reine Anastela. Nani? La reine Anastela. Bana potango mpe fo ya bana poto, fo ya mpe. Maye mpe. Fo ye mpe lokola bajudith siona par rapport osanti basaki ya Gucci ebele lokola sikoyo tunanga nani, Black Chicha, la belle femme, belle dame, c'est-à-dire faut ya sikoyo bon par rapport États-Unis, banini bien, babasket ya bacarré, basaki ya bien, ta sasa talu 5 t-shirt. Black Chicha, la belle. Merci beaucoup. Vous comprenez? Merci beaucoup, vraiment. Merci beaucoup. Ça, so yebo te, saka désolé. Et pas ye na ye pe par rapport à makambo na ye elaki vraiment. Pona sisa bandeko nyonso balandi ngai, Sasa Talo. Peut-être place mo na lobelo mo déranger bino. S'il faut conseil, numéro na ngeza na +243 ya Olimu Cheni Costa Costa Couleur, 81 39 91 861, 81 39 91 861. Otieka code na biso oyo na Facebook na nga Sasa Talo, c'est-à-dire ozwa nga na mpena toka badimbola Marseillaise. Merci encore une fois na pense topesi biso. Merci mpe na bandeko na biso baassiste biso, Magali Pame, Ariza Ileka, ndeko na nga na namoni kaka lelo. En tout cas mbote trop. Bye bye, Magali. Merci beaucoup Bob Dena, toujours na sima ya caméra, pourquoi pas Jordan Kambala Kambala, c'est 909 esprit ezangaka moko pe kokamila l'esprit. Merci beaucoup bato nyonso baolanda émission oyo entre nous, sans oublier Irène Massandoki, identité ya Bundes, babi sœur moi asolaka bien, patron moko asolaka na travailleur ne vraiment kitoko. Merci beaucoup Ashuna Mingi, ministre ya SP, babi boss moko asolaka bien, hein, ministre Masiandoki, Bundesbank.